Bonjour, bonjour, nabaro balanda ka biolenji balobi bambote bili na bino nyoso tu bisika ba video koko bela bino balobi bilubu na biso ya lelo bilubu na biso ya lelo botu na nga eza nini bilubu na biso ya lelo tozolamba kovi recette na biso ya kovi ba mama balobi recette na biso lelo eza ya kovi yango wana na lombango nazo presente bino recette ya lelo balobi bo partager bo liker et ça la ka bien bandeko bo landa video tina suka ezali recette moko ya facile bo partager bo s'abonner bo banga ngonga wana ti bo fina ngaka cheke oke o s'abonner après au fini j'aime na musapi etali likolo bo partager video balobi ah tout à l'heure na lombango. Aïe, le soso, qu'on présente bien le bilobo, quand on a le bac, il est le recette nabiso, ezali ya kovi. Recette nabiso, lelo, ezali ya kovi, kovi nabiso, yango, yo kovi nabiso, na kataki yango, kovi, elamba maka lokola fumbwa. Na kataki yango, pour faciliter ngai, na kataki yango, na chocolat yango, na kataki yango, na congélateur. Lelo, lokwa na ebi ke lelo, et faciliter nga na musala pona ke nembangu yango nde bomonya wa na sina kata ki yango na sukola ki me na kusukola ngo lisusu ba o ba ebi kovite elamba makaka lokola fumbwa awa na zana mbisi na nga ya kokauka mbisi na nga ya nzombo na zana tomati na ngai. Awa nazana onyo nanga, nazana poiron, nazana ayi nangai, na mikisaki, yango ni bomoni akote, oyo onyo, poiron. Na kosale laba na ana mwa kwisi mwa muke, yango nasina sukola kiango, na kataki, na sukoli, yango ni bozomo na itikali kakako, kosezona ngo. Awa na lombangu, na koleka, namba ngo na chocolat legume na ngai na chango na nzungu na ko akochongo na moto ava ko lamba ngo do fo ko tika ngo na na moto etoka soki etoki comme ça wana nde okoyi ko chongo ba ba tomate na yo na ba nguba na yo na so chocolat ngo na lombangu pona ko kokocha na moto. Bandi ko chocolat nula na ngai ya kovi abindu na yo ndunda na yo fo ko chocolat ngo bien so ko chocolat ngo pe bien te mabe peut-être ko koza na mama mabele ko chocolat ngo toujours vraiment vraiment bien. Continue toujours au chocolat. On dans la bisseau. On dans la bisseau, il y a cause.
Covid, il a presque été fumbwa.
awa na kofi na ngai na zi na sopi ba onion na ngai na sopi yon sotu ane mozo mona awa na zo sopa tomate na ngai na kati wana na za na kib magi Angoyo, qui imagine à la monnaie, la zofora qui imagine à l'aï. Angoyo, la zofina qui imagine à l'aï. On a s'il ici dans un goût dans l'aï à bouillon, dans le jambon mouqué. Angoyo. Alors, aussi, ça, la retraite, ça m'a foutu la bouquet. La vie m'a la langue. La la jaune, la mélanger. Là, ma foutre est à l'huile. Donc, on a suivi ce modèle. On a pris l'huile dans la. L'huile dans la. L'huile dans la. On a pris l'huile moquée. On a pris l'huile moquée. On a pris l'huile moquée. La côte bisinangaï, la côte boye, et au carreau, balamoko, la biloko, n'yon surtout, na kat. A la jim bisinangaï en zombo, la sopi na kati. Ou balangaï pe, la cosa ou balangaï, la côte. Voilà, mon pot. Des cuillères. On retient là nos trois. On attend là le lingé. Et qui est à la carte qui a les 10 000 abissos. Ah, on a fini quand on a un langage. On a retient là nos mots à thé. Le pan a fait qu'il bouille à bouillon. On a tient là un kib magique. Na kozela nanu avant ko cha mungwa langa fauna meka nanu soki legume nanga igezala na mungwa ou bien pas soki na mungwa te wana nde na huiko bakisa mungwa ya normal awa na finiki nzungu la wai ateta na zota la kuisi la wai na moto si se bon ou bien pas na lisi kuisi la wai. Ici, on va calater dans le haut, dans la moto. Balobi à tout à l'heure, ma maman, tout ça, la bino et longo, la kati, ya ma kusana biso. Awa, naye kota la nzungu na biso ya bilubu. Yango yo, na fungoli nzungu na biso. Ma maman, motako bika. Tako bika te, hein? Bilubu na biso yango wana kande bozo kumona. Yango wana. Eza kotoka. Ah, tolingi to chango kuyer. To chango kuyer. To meka ko balo lango. Awa. Nazo balo la biloko na biso yango yo.
tobi awa tokoti kango susu mwa moke et toka vraiment après tokota lango ce qui c'est bon to longo liango tozo continuer du susu awa déjà toti kango na moto presque déjà 36 minutes hein. Et ça pour tout photo. La moto est au calme. Alors bien tout à l'heure, ma maman, tous en abino et longo na kati ya maku. Awa, te yo kota la lisusu, bilubu na biso, na nyo e komi. Toujours bilubu na biso, aza koto kanamoto. Ino moko boza komona. Toza toujours na kobalola. Bilubu na biso na nebelite. Awoyo. Toza toujours. Na kobalola toujours bilubu na biso. Vous avez appelé la image à combien là vraiment. On est beaux à combien là. On va toujours combien là. On est beaux à combien là. Tous ceux qui commencent sur la moto, mais diminuez moi mon pied. Ce qui m'a éduqué, okay. Après, tu as le colon yango. Nous attaquons toujours la poser là. Les légumes et la biso, Yakov et Bella. A tout à l'heure, maman. Ah ouais, tu as le colon de la biso. Le bon biso. Yakovi, binomokobo moni, lengi bilubu na biso, eza kotoka na moto, awawa, toza kobalola, toujours, bilubu na biso, vraiment, toko yo ebeli, ebeli. On salamba kofi à komona ke biloko na biso ebeli to meka kopusa kamera na biso ko bomona bien ango yo biloko ba mama boza komona awawa lolenge bilubu na biso ebeli balobi eza fumba te meza kofi moni eza kofi yango yo ango yo ba mama Kofi na biso ebeli na miki mungu ananga ise bon nenge kaka boza komona balobi yango oyo ebeli Kofi ezali facile pona kolamba kofi na biso eza facile pona kolamba kofi na biso eza vraiment facile yango ba mama bilubu na biso nenge e Beli. Awa bino moko bomoni bilubu na biso ebeli na nenge pe koti na basani pona kolakisa bino ke bilubu na biso ya kovi ebeli ba mama kovi eza facile ya kolamba yango taka nenge boza komona recette na biso ya kovi ya ngoyo na mupanji toza na kwisi na biso we ko kompanye na legume na biso ya kovi donc ya ngo wana ba mama balobi baso leka na lombangu pona ko awa to silisi masolo na biso ya bilubu to komi na suka
En tout cas, na kopé sa bambote na kana bate pelé balobi o bakolanda ba vidéo o ek comme la bango na katia banda kuna bango le lo cela ki recette moko ya facile ba mama balobi bo banga te na kolamba ngo balobi tango zo landa ka biolingi TV o kozala donc on a dit qu'à vidéo malin malin mais tu au moment là au récit recette nayo balobi bambote belé vraiment na mon cœur à moi balobi bambote belé hein na maman peine de vie balobi bambote belé en tout cas na ba de connu surtout ya famille pele bota mobimba ba maman tanti na nga partout tout na longoli motute bambote bien na bino bambote nanga ebele na monde entier mobimba ici ka ba video o ke koma na banda kuna bino ba bisu na bino nyoso tout balobi bo s'abonner bo liker pe bo partager balobi no pe bye bye bye.